Basindi love nayebisi bino biso kaka mama si mama si ah, mama si mama si oloni te tolela yo toza wana mpona bino bakofi fili bakofi ye te le 19 baya balobi yo ndenge nini ozwi yango ndeni mpona likambo mama eh, nayebisi yo nayebisi yo ya mama si ya olobe ya te eh, ya olobe eza te mwa mwasi moko charismatique bwayaya ye mpena mwasi ya mokonzi ya solo mwasi ya mokonzi ya solo solo nde Cindy le cœur ah, mama si olomide fanda na yo mami nayebisi yo biso wana na Sylvie Moda na kati ya colonne donc voilà voilà kala te tokutana na voilà rendez-vous le 19 juillet à ne pas manquer hein?